Blocky Blog. Lelo to lakisa bino mama Elisa ndenge akendaka musala ndenge pe asalaka. Bomonika ngai yeyo na leti te ndanga na musala na okota nazo denda ba beauté pe. Mama Elisa a lakisa produit, mama Elisa lakisa bino produit oyo e pangsa ba vitre kitoko. Bino waka bomona kana opangsa vitre. Na pangsa na ba vitre na liboso na bandeki na sadebem na pangsa ba vitre na pangsa ba vitre na ngai wana ya kopangusa na zoko piakula ba vitre na zoko piakula busuku muna kaka na zoko piakula leto ko sala na ngana bino bomoni sikoyo Benoir Benoir lumuni Benoir lumuni bomoni rechongo Mama Elisa boa ki produit abandi kungulukuta Mama Elisa ngulukuta penza ngulukuta yango bomuni musala na sala ka Mama Elisa soko ngulukuta na mutoki mbongo ya poto ezali pasi ngana lingaka musala na nga makasi musala oyo yango desungi ngai na makamu na nge ebele mwasi tele moke kusala kupona ka musala te ata menazi sala ata kutukeni kusukula bakoko sala isifuza ni kuzwa mbungu na yo wana uzukusumbira biloko no bomuni ngana zukungulukuta Mama Elisa zukungulukuta mwasi telema keno ko sala bomuni produit oyo eza telema kitoko ezali ata mafuta ngo eza ndenge nini kangami na lesion yangwe kulundula produit wana ezali pena très dans l'anzélé eza te dans l'anzeba te kana magazete eza ya ba compagnie kaka Mama Elisa zukungulukuta bozukomuna na zukungulukuta na beauté na elongi Mama Elisa lela beauté Mama Elisa ngulukuta leto osala na bino longwa nazo ngulukuta bozomona nazo kungulukuta nazo kupangusa siko ndenge naza wana siko na sili suku sukulango na bandi suku kupangusa nazo likupangusa bomoni buzuku mona ezokoma Mama Elisa salaka na ye bomoni Mama Elisa sana muchala Mama Elisa salaka na ye Mama Elisa linko kolala na ndako te na sa vunga nzamba sele biso ngolu to ena bapoto to zwi mwa mikanda yango foto linga tu sala Mama Elisa ayoka kikanda pona ni Mama Elisa kenoko kota na musala pona nini nayoka kikolele mukolo telefone nange kufaki tango telefone ekufi na lingina somba telefone ya sise elo telefone moko na sepela ki nango balobi kaka foko futa 4 fois ngana lobi wi na kufuta 4 fois balobi basengi ngai fiche de paye na compagnie place na salaka bozuku mona na longwe wana sikoyo na nga wana sikoyo bomuni cuisine nazana kati na cuisine kaka nazotala cuisine sikoyo bandiku na kei tukona defa telefone bazolo bana bazuku senga nga fiche de paye na pesa fiche de paye na contrat ya musala na compagnie nini nga na salaka nga lobi na salaka te balobi komo salaka te moyeto defisa yo ezali te soki osalaka ozalaki na kontrat tolingai kodefisa telefone nga lobi nga naza couturière natongaka bilamba ngai nazali tayeli na tayaka nalobi soki nalobi na kota na musala na ngai kitayeli na kozwa mbongo lapidité tika na kota kana menazi pona zwa mbongo lapidi na kei kokota na menazi na monde menazi umuta na koti na monde menazi bapesi ngai CDI tango bapesi ngai CDI hale ngai wana na komi kote na kodefa na ngai naza na pote loko na nga na ke kodefa na nga na ketieli nyos na lolendo parce que naza na CDI na ngai nasalaka na nga naza na bafiche de paye na ngai wana naza kongulukuta foko fandelaka internet mukie musala nde bulo makasi parce que oza na pote loko fiche de paye mukoloko kendele kleti osali te ezali pasi pona yo kote elike na bana te yango telema okende kusala Mama Elisa zukungulukuta bozomona nazokungulukuta na fongoli lubine ya mai bomoni lubine ya mai botala kaka bokomona kaka ndenge musala oyo ekobima Mama Elisa zukungulukuta ngulukutaka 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 Mama Elisa zukusala musala kungulukuta
na ngulukuti nazongulukuta bango kuna bakolo ya ndako bazokulala pongi na bango nga na bandaka musala tongo moni leso ndenge ebimi pembe bomoni yango ebimi kitoko na ye lisusu na Benoile na bandi kusupa plodi supaka plodi sopaka plodi plodi sopaka plodi na kotika plodi efwanda na Benoile komi Benoile yango ezalaki na mwamba muke ba jaune komi basukulaka ale na ye lisusu awa eseka basukulaka munoko na bwakeli bango plodi na bwaki plodi po tango bakolamuka bazali basiesi na ye na toilette lisusu na bwakeli yango lisusu plodi na bwaki plodi palatu po plodi wana ifwana na komi kusukula na bandi kusukulela bango toilette o bango bakendaka kosalela ka besoin nazo kusukula bango basefi balali nga na ye na mobali na nga ya mibale mobali na nga mibale na ye sikopa mobali na nga mibale siko nazo kusala na bendi mai na bwaki mai bomoni ndenge na bwaki mai na bwaki mai na susu plodi susu na tie susu na tie bomoni wana espèce bleu wana ezali ba plodi na bango bataka wana ya toilette na yesu ko koto ko na tiki yango sikoyo plodi wana esala musala na badi kungulukuta na sende be na Benoile ngulukuta kama Melisa zuku ngulukuta ma Melisa zuku ngulukuta ke na zuku ngulukuta mwasi telema ke nokuluka musala ezaka katotaka miso na mbongo ya mobali mbongo ya mobali eza nango malamu me mbungu na yo moko pe ezali très important lelo tango ozali nzoto makasi tango yango yo oprofite tala nga nazo koprofite tozosala na bino elongo bana mama Faustina mama Eliza azukungulukuta mama Elisa fandelaka neteleneti te 24 heures te bomuni musala mama Elisa salaka yangoyo tozokusala tala nga nazo kusala naza kunika Benoile benika nganda nazo kusala bwe nazo kobongisa retraite na ngai tana okokisa 65 ans na nga 66 ans na ngai na kudia na nga malamu ba kufuta nga na zuma kolo na nga na lambuli yo siko kosalela nga zuwa yo lingi kusala te yo lingi kakozalaka na yo kaka otala oliaka no mbongo ya bana mobali apesa ngai isalela ngai mama Elisa ye lisusu awa bomoni sikoyo mama Elisa silisi kunika bomoni ndenge ebimi kitoko ebimi pembe lokola elamba ya pembe bomoni Benoile na sokoli yango malamu tango bango bakoya sikoyo tango bakoya wana sikoyo bakosala sikoyo awa sikoyo na ye lisusu na deuxième ndaku siko na ye na deuxième ndaku wana kuna na wuti kosilisa na Yesu na deuxième ndaku na bwaki plodi na deuxième ndaku bandaku oyo ezali face ofongoli ndaku kotoyo ofongoli porte kotoyo okoti kotoyo bwaki plodi okei kuna bwaki plodi ale oke kunika ndaku mususu bomuni ndaku oyo deuxième ndaku na ye na bandi ko bwaka plodi nga wana na kena toilette kwa tulunze bomonye poloti yangwana mususu na gauche na ye awa na bwaki plodi na ye awa muni mai na tiaki na kantini o na pangusela siandu na pangusa sol na français ba mai yangwana na tiaki bomoni suko na Yesu na toilette na bwaki plodi mama Elisa umela mama Elisa tanga zuku dia mbungu na ye koyokele zuwa te mama Elisa umela omoni sikoyo toilette ekomi nini baby ekomi propre na silisi sikoyo toilette na ndako ya mibale na ye sikoyo awa na tomboli kantini mama Elisa bimi ba pake na tomboli yango na chango na mabele na bandi kubwaka siko plodi na bandi kubwaka plodi na bandi kupompe plodi o nga na zuko sale lezala kama kasi elongola ka batasi mama Elisa bini mama Elisa zoko bina po ayebi na fendi mwa kofuta mana ye na mwa de uti na mbongo iko salaire kokota mama Elisa zako bina na esengo yo kama mama Elisa na babote na makiyazi mama Elisa akendaka propre na musala bomoni ye akendaka propre akendaka kubuka tena linette ne ya rouge mama Elisa bina na yo bina mwasi makasi
atiake liki ate na mbongo ya mobali. Bandi kutukuna Mama Elisa bandi kutukuna. Mama Elisa. Botika nanu Mama Elisa mona kama makambo nena la muka katongo na tika mobali na mbeto. Tala nga wana nazukutukuna. Za deuxième ndako. Tukuna kananga yetu. Loboko pe lembaki nango. Mbongo ezali pasi. Mbongo aputo ezali mbongo ya pasi ezali te pesa kangaye kabela ngaye yo mukolonyo ko kabela yo kabaka na yote yo bakabela ka yo kaka. Mama Elisa zokutukuna. Mama Elisa zokutukuna atiki bana na ndako. Nalamukaka 5 na mbeto 5 nazali susu te na mbeto. Tangu levele zoko beta kaka ngilekete 5 na lamuki 5 na zobima deja na ndako na ngai. Mbongo poto ezali mbongo ya pasi. Mbongo ya poto ezali mbongo ya facilité. Musala nyonso eza facilité. Ezala usala kana bilo. Ezala kosala kana musala ya bakoko. Musala nyonso esa awa na poto ezali kaka pasi. Tango sisi musala fokota na ndako kende kosala musala lisusu. Tala Mama Elisa azukusukula bakalo bango baza ya kolala baza na shamba baza ya kolala. Biso sikoyo bana misala tokoti tozosala bango tango bakolamuka bakokuta ndako propre bakokuta salle de bain propre après bakomi kosala salite. Bomoni sikoyo Mama Elisa silisi bomoni ngo ebimi kitoko bomoni kitoko makasi bomoni Mama Elisa zokobine bina na yo na ye lisusu ana resho esika na tiaki plodi na bandi kutukuna na bandi kulave na bandi kukwakisa loboko pe pasi awa ya dola te na bandi kukwakisa tuzukusala elongo. Mama Elisa zukukwakisa. Mama Elisa yo polo baka ya mingi. Tala Mama Elisa toki ya lembi. Kukwakisa leki makasi. Mama Elisa zolela. Nazolela. Kolele kosila tangu mbongo kokota na poshi. Mama Elisa bini. Na bini muke na lutika na bina na ngana zana ngana nikamu moto te. Na suka sanza na kuzwa mbongo na ngai. Kozala na zuwa na ngai te yo lingino kusala te. Olingino kwata kolandela ka bazia batu nga kuna nazo kusala yo tango zo kutonga ngai. Ozo kokosela nga makambo. Ngai sisi na ngai zali lobi nzambe batela nga na bimatongo na kende musala. Nzambe batela nga protéger libota na ngai pesa nga makasi na kende koluka lipa. Nga wana naza lamuki na ke koluka mbongo na ngai yo kuna tango zwi bakicho fandi zo kutunga nga ozali kopesela nga batémoignage lokuta koto yo Mama Elisa zokutuku na batoilette zokutuku na Mama Elisa bini yo kaye makinu ma David Mama Elisa linete kaka na miso makinu ma David Mama Elisa yo pe olekisi pe Elisa Faustina ye Elisa zo binaka bomoni sikoyo na silisa kisiko na pangusi bomoni na pangusi ndako ngo ekomi kitoko ba chef tango bakolamuka bakokuta propre bomoni sikoyo na silisi bandako nyonso na silisi kupangusa Mama Elisa asilisi kusala musala na ye bomoni musale mona ni kitoko bomoni ndako ngo ebimi propre bomoni kitoko makasi Mama Elisa bomoni musala Mama Elisa akanyi porte ponda ko komi propre azo kanga porte Mama Elisa kanga porte akanyi porte Mama Elisa akanyi porte akeli susu na deuxième étage akoti sa fungola parce que sika onozo kolela nalela ka awa mbungu oyo eza kusunga ngai Mama Elisa pelisi mwinda po akoya tena esikale Mama Elisa silisi musala na he kolongola na Yesu koyo kolongola bata na ngana longo bata po na silisi musala siko na soko kota na ndaku na ngai
nazokokota na ndako. Mama Elisa sepeli, soki asilisi musala asepelaka. Asepelaka makasi. Mama Elisa sepeli, musala esili. Alongoli écouteur, atie na kati. Tango nasalaka nazalaka na écouteur na matoi. Natiaka na yokaka miziki na ngai kuna. Témoignage nanga, Yesu témoignage. Marche avec moi, marche avec moi. Elisa zukubina, marche avec moi, Jésus, marche avec moi. Elisa pe, makinongo ya boye penza atako marche avec moi. Elisa silisi sikoyo. Azo silisi, azo kende sikoyo ndako, akangi ndako, akangi esika otomelelaka kafe. To changeaka bilamba na biso kuna tomelaka kafe. Klekte, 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 klekte. Elisa silisi. Apesi ole voile, lobi lisusu tokokuta na lisusu ole voile. Mama Elisa amatina mutuka na ye. Kaka mumuni musala wana kaka wana bomoni nga wana nazukusukula ba toilette yango mutesombelinga mutuka yango pe futelinga pelemi yango pe futelinga kaka kodi makambu nyonso kaka na musala wana mama konelize na yote onga na kusala kaka na bilo kaka ngai bilo kaka yo kozela musala bilo ngo kozela ngoti wapi mama kendo kokota ménage musala oyo kaka bo uti komona nga na sokoli toilette na sokoli benoile na pangusi na bandaku ya batu bomoni yangwana esombelinga mutuka yango pe eso efutelinga pelemi efutelinga ikodi na ngai nazalaka flair na musala na nga oyo na komi sikoyo na ndako na palakingi na gale voitile na bandi kokende nga wana na bandi kokende musala na silisi musala siko na komi na palakingi ya ndako na ngai nga wana nazo kokende molomolo na kolemba na falatiki bana pe bazokuzela nga na ndako bana bazokuzela ngai nga wana nazo kokende na koti sikoyo na ndako na ngai siko na mati sikoyo etalazi naza komata etalazi molomolo nazo komata molomolo nazo komata bana na kokuta bana bafwanda bana nanga tango zokokota kabalela ba bizu lokola mundele nazokota nazokomata besikalier nazokokota na besikalier nazokomata na besikalier Mama Elisa alembi Mama Elisa alembi nga wana sikoyo nakomi na poloti ya ndako na sone pona baya kufungula ngai nga na memaka fungula te mama na bana batikalaka na ndako nga wana na koti mwana ya nanga ya mibale aye kufungula poloti afungoli poloti na kuti ndako na kuti ndako na ngoni mama ye wana zana cuisine mama zana cuisine na kanyi poloti ya ndako nga wana na ye na sali malanzi na ye kokitisa saki mana lembi Antoka musala poto na ye na kati ya saki na ngai na sali manze na kitisi. Mwana na nga oya mibale aza lokola mundele aye kopesa nga bizuluna. Tango na kitisi na ye kobeta pati ya mikate. Bana na nga balobi mama tolingi tolia mikate. Nga wana nazuko sala pati ya mikate. We ezali pati ya mikate nazuko sala. Na komeli na pati ya mikate na fwandi kutu te. Na fwandi te nga wana sala pati ya mikate. Betelaka bana pati ya mikate. Bana basenga kinga banda lobi. Mama tolingi tolia mikate munoko ezika. Mama lobi soki na uti musala na kusalela bino. Yango siko nazo kusala pati ya mikate kuzala mama ezali pasi. Bana bolespite ba mama. Ba mama penza mama uti kaka bwaki godi mbala moko akoti na cuisine. Nga wana nazo kubeta pati ya mikate nga na lobi soki na fwandi na kokoka lisusu te. Tika na kota kambala moko na cuisine na beta pati ya mikate. Na kumi kosala mikate beta kata wana falini nazo kutia falini kozala mama ezali pasi yango bana bo respecter ba mama botosa ba mama na bino ba mama bamonaka pasi abimi tongo azokota ndako 14h 15h
azokoma pe lisusu na kolamba na cuisine po bodia bolespetaka bamama bamonaka pasi bamama bamonaka pasi bamama tala nga nazokobeta pati ya mikate na pemi te mbala moko nakomeli na pati ya mikate nazokosalela bana nanga mikate po minoko ezika nazokosala lespite mobali lespite ka mwasi okute na mwasi oyo azali courage azali kuluka foko lespitaka ye makasi lespe na mwasi oyo azokolamuka tongo eza na basi mingi bazokosalaka butu azokotika mbeto atiki mobali na ye wana ke kusala na butu ale na batongo azokota na ndaku na ye ale mwasi ya bongo sikoyo osakanela ye mwasi oyo alamukaka 4 heures azokota na ndaku 16 heures yo yango siko reville na tie de paki ya leville bozomona mamelisa pe akwakula na bwaki leville pake oyo ya leville ya gâteau na tie oyo eza pati ya mikate ezali gâteau mikate nanga nalambaka ngo lokola gâteau ale na tie leville yango na tie bomoni ale na zwi susu leville boulanzeli oyo bakoma leville boulanzeli na tie pake moko na bwaki lisusu na tie leville ya gâteau chimique na tie leville boulanzeli nakomi kosangisa nakomi kopota mwasi lamu kaka kende koluka musala eza tofandelaki internet 24 heures fiche de paye ezali te fo kotalaka pe venili yebaka yango ntango toza kolala tozokolamuka tozali kokende liboso tozokozonga nsima te oyo ezali sucre vanille na tie 3 paquet ya sucre vanille ale mamelisa pasoli kia abwaki yango na kati po mikate bimaki toko bana nanga basepela omoni oyo ezali lisusu ezali nini ya kokoti eza pe nini ya mai sikoyo ya kokoti ezala kitoko mama kende kusumba na magazi ya bandibu omoni yango bomoni yango bokende kusumba na magazi ya bandibu kozala desite ale nazwi mungwa ezangaka te na mikate mungwa ata bagato ozosala golonfe mungwa ezangaka te nazwi susu mungwa na ngai natie na loboko na ngai nazwi mungwa natie bomoni mungwa nabwaki kuna nazwi susu namoni mungwa eza mwa moke tika na bakisa lisusu nabwaki lisusu soki ekolekana ka mabe eza te elekana kaka nabandi koputa mama kufandelaka mamelisa afandelaka na ye teleneti musala nde makambo na musala nazwi siko oyo kokoti bomoni oyo kokoti lape kokoti yango oyo bomoni kokoti nabwaki lisusu kokoti na nkati po epesa kitoko komi na tie perfait ya kokoti ya mai nazwi susu kokoti ya ekauka lisusu nabwaki na kati kuna ekende kosala sebeni yoka mama elisa potaka mama ebongi fukusala tango kokoma mukolo omuni maki natiaki katele maki na pati ya mikate oyo tango nabandaki yango na ebandeli nabosanaki kolakisa bino na ebandeli mwasi fuku okende kusala bomoni siko pati yango siko na kofandisa ngo wana na kofandisa ngo kaka 10 minutes kaka 10 minutes après na kobwaka yango nga nasalaka 1 heure de temps te na pati 10 minutes kaka epema soki epemi nasali mamelisa yango wana makambo asalaka yango wana nazokopesa toli yango toli na nga naza kopesa bamama ebongi fukusala mukolo kokufa otikeli bana te eteni ya lopangu yo siko olingi kosala te okotika eteni ya lopangu te yo musala noka kulata kaka fuku yebaka pe fuku sombaka mabele pe na mboka melesina